Na finarek nazotuna yo. Omoni bien te chaka fo pusa mwa kiti liboso ndako. Ordinateur eza wana, ordinateur otie na nsima. Situation tovivre eza ke mama akweyaki, akweyaki na moto. Ça fait combien de jours? Eza depuis mercredi passé, lelo esali une semaine. Lelo esali une semaine. Eh, ba traitement, est-ce qu'azozwa ou comment? Non, non. Ba traitement non, bandi kozwa te. Lelo nini batiaka azoya tout à l'heure, hein? Nitoki ngani. Bon, azwaki traitement te parce que ezalaki problème ya manque de moyens. Nde esalaki azwa traitement te. Non, non. Bato bayaka te. Motu moko te. Motu moko te, apart atisaka koro nakoloba papa Mbuta Likasu. Mbuta Likasu. Apart papa tiaka eza papa Mbuta Likasu, mais le reste non, non, non. Asonga kamera te na ngai natombola ayoka mpasi. Bademande esalamaka batombola mulu bako basali mbongo mpona mboka oyo batomboli mpe culture ya mboka, me mbongo ekoti mpo na trésor public ti lelo. Soki bamoni te lelo bazalaka na morgue kokodoko oyo bavante oyo bamba kokodoko ye, voilà, ye olaka bacommission, c'est là où le bât blesse. Soki ye moko okosala témoignage, mbongo tofuti essence na apesa yango, ofali obimisa mbongo na epesa mpona tokomao mbongo na bango. Ezali mbongo ya droit d'auteur te, eza mbongo ateki disque to asali eve te, ezali mbongo bakabelaka bango. Mais bato basala badémarche wana, ezali chaîne de dépense. Exemple biso. Peut-être bazoloba parce que soki mbongo yango ebimi, oliaka mwa mingi par rapport ya kopesa moto azali concerné. Yango wana nde ezobota. Non, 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 non. Mira ezalaka nini, pris en charge, bakomaka le nom de l'intéressé. Ndenge mavonga ezali wana, je crois mira ye wana totambi mpo mavonga ye. Il faut ozala matanga mama Chako, famille na bozala famille wana te, famille moko bazalaki batiaki tembe, bacomédien bino, biso boyi bino asala likambo ozosala Kongo. Mama, ntango tozwa mbongo, famille na mbongo babimisi, bapesanga, vraiment nakamwaka. Mama Aro. Mama Aro, mama na biso, tala ngai mwana na yo, tala lokolo mama, tala lokolo mama. Je crois que maman Gilles Canal, au mon image, maman Sylvie Bongo, moi, na biso pe nani, Aïcha Koko, hein, vraiment, colonel Guillaume, vraiment, sa maman, vraiment, que il faut que à l'hôpital, vraiment, que nayebi que maman, na makambo boye atiaka biso. En tout cas, maman bobo comprendre, aza très émotionné, vraiment que c'est soki biso ndenge bacomédie basalaki contribution na bango, bamusicien baya mbongo ebele na lance déjà appel à tous les musiciens bato soutenir mama Vonga ye, bato soutenir Amuli Mabasa. Amuli Mabasa oyebaki mama malamu, Papi Maebelanga Mpile Basket oyebi mama malamu. Vraiment, nayebi te, topesa numéro ya contact na ye, zela tala parce oyebi yango na motu. Nayebi. Numéro eza combien? 082 40 40 337 337. Bandela numéro. 082 40. 40 337. Ok. Liloba pe na ba musiciens oyo apesa kombo na ye, kombo na ye, kombo na ye. Mosusu ba western. Vonga aye. Nakoma vonga aye. Baninga ya nga ba musiciens. Botala ngai. Botala lokono na ngai. Moyen batia nga sima ezali te. Moyen ezali te. Mo baninga nga ba musicien. Nosenga bino bo aide nga awa. Bon, je crois. Baninga nga ba musicien. Botala ngai. Botala lokono na ngai. Moyen batia nga sima ezali te. Moyen ezali te. Mo baninga nga ba musicien. Nosenga bino bo aide nga awa. Bon, je crois comprendre to lancer message na ministre na biso ya culture des arts maman Cathy en tout cas osunga maman parce que à part de kolo elle est malade. Normalement il fallait basala évacuation tosengi mpe na ministre ya santé na biso ministre ya santé ezalaka na bolingo na biso ya musicien en tout cas omoni euh, Yves mama Bobette euh, c'est très choquant kokosela mesana na ngai makambo oyo vraiment ezali place kotala moninga azolela mais baninga comprendre je crois que l'émission oyo partout bakolanda euh, la marraine mandebile nayebi ke echoke yo nayebi ke fidèle mondambo Hein, mandambo vraiment euh, ONG clan du ciel nayebi ke ah mama Clotilde la reine voilà boseli na bino mama Clotilde la reine mira kemi na bove nayebi ke mabolingaki mama vonga ye mingi bosunga partout bozali yango nayebisaka bino bosoutenir kanisa sans danger en tout cas Yves en tout cas pour le moment. Mais oui. kopesa numéro na yo peut-être. Oui, kota babengaka tokoyambala moko parce que transparence ezali bokobengaka mpe ngai na ye naye kotika pourtant biso biso na transparence 00 243 81 657 0958 ou 00243 9 92 30 43 40 na bandeli 00243 81 657 0958 oyo eza na whatsapp ezali oyo eza na whatsapp ezali 00243 9 92 30 43 40 en tout cas vraiment bo comprendre awa azobeya ngai eh, nini na lemba nakende epai ya mama akufaki mama nzoku oyo bayebi oyo bayebaka lianza mama e ye wana banda edisete akufa susu eza te tosola ka papa jafar mbo tosala boni vraiment que merci oyo balandi émission en tout cas tomona bas vraiment que encore nazongeli na mama olive vraiment mama Eh, très chers internautes, euh, merci. Boyebaki komona biso nyonso lolenge nini toyebaki kosala SOS euh, na ba chaîne na biso nyonso par rapport à maman Vonga et santé na ye confort. Donc euh, aujourd'hui on est là toye na papa Chaka Kongo bokomona na bilili ndenge nini toye kozwa maman Vonga ye mpona komema ye na hôpital na Ngaliema esika wapi akoyeba kozwa traitement na ye parce que santé na ye ezali bien te. Alors na kotika bino bolanda na bilili nini ezali koleka na ndenge nini nyonso ekosalama tina ndenge tokokoma na Ngaliema Center. Donc na Ngaliema na Ngaliema Ngaliema pa Ngaliema Center boyebi ke Ngaliema Center ezali Ngaliema mpe ezali ye oyo papa Chaka Kongo auti kokoma donc mpona koyeba kozwa euh, maman Vonga ye et puis toko interviewer ye wana sur place na maman Vonga ye mpe lokola et puis après ça tokokende bokomona kaka ba image euh, ensemble ti esika wapi tokoyeba kokoma natiki bino bolanda alors. Bien, maman. Zonga oza bien. Chaperon motuka moke bokolakisa ngo kozala mpasi. Yaka. Bonjour papa Chaka Kongo, avant tout à kutu tobandi ba ko attaquer. Bonjour papa Chaka. Nazwa mbongo. Ozwa mbongo wapi? Eh, babila ya wata bela, nazwa mbongo, po akinda. Alo nginda mabe awa. Soki oyebaka na oyebaka no konginda yango na sima. Yango ati yango olobi te. Zelo nginda to to komona. Eh, oye kozwa mama mpo akende hôpital lelo? Oui, euh, maman Vunga ye bazali ba fierté ya musique congolaise. Il faut si les artistes, si les musiciens sont organisés, euh, et esanga mpasi et je crois image toyaki na bobeti awa na Yves je crois même tokotuna ata mosusu mille ata mosusu musicien moko atika ata 1000 francs aucun musicien moninga aza na mpasi ça te dit rien que parce que oni lizwi ndeke ça koseka te c'est on dit en français c'est manque d'organisation côté baartiste malgré bandeko so bacomédien baso bango bakomi na mwa avancement parce que là malgré tout faut kondima soki likambo ezali au moins bango bakutanaka basanganaka monene wana j'ai vu oyo nini cotisation ya mama comme ça s'appelle encore non maman Sand oyo akufaki Suzy Bantu on a vu la cotisation en tout cas oyo bamisi bakamwe mais soki tokei na bamisi bakomi na baleki mbongo ce sont des musiciens mais on comprend que euh, manque de compassion mais ngai nakolemba te parce que ezali vocation ya nzambe meme soki olandi euh, mikolo omonaki video moko baposte mikolo moto moko atelemi motuka moto ya satan azoluka bato voilà mais to comprendre satan est déjà là eloko evre ya satan nzambe akozala nini ya satan ya nzambe satan akosepela yango te il faut kopela publicité lokuta dernièrement vous avez vu ka ya nani kapa mulumba 34 ans na Côte d'Ivoire mama nga mona bunda nazozo koma papa mulumba mulumba komi nsaza bayokela nga ke baninga nde bato maboke akimaki ngai suka nango ekotika biso 5 mois ya morgue mais soki ngai azalaki incapacité kokunda mulumba pourquoi akundaki ye te mais en tout cas toute façon nazongela na remerciement molive lembe kabila vous votre information ti lelo dossier ya kamulumba na basinya yango te Signe yango comment mon déjà kundami ndeli ba signe. Non, tout ça ba dialogue esalamaka. Hein? Bato ya mulumba ko basali mbongo mpo na mboka oyo. Hein? Bato mpe culture ya mboka, mboka ekoti mpo na trésor public. Ti lelo soki bamolive te, lelo mulumba azalaka na morgue. Kokodoko oyo omoni makambo avante oyo makambo kokodoko. Hein? Caméra ya Yves Pani yango oyo banda kokodoko abunga, j'étais seul. Mais lelo kololo akufi babimi bongo matanga beko découvrir momwiso parce que euh, nalandaki émission moko boye voilà ye olaka ba commission c'est là où le bas blesse sikoyo ye moko okosala témoignage mbongo tofuti essence na apesa yango ofali obimisa mbongo na epesa mpona tokombawa c'est pas facile mbongo na yango ezali mbongo ya droit d'auteur te eza mbongo ateki disque to asali eve te ezali mbongo bakabelaka bango mais bato basala ba démarche wana ezali chaîne de dépense exemple biso peut-être bazoloba parce que soki mbongo yango ebimi yo oliaka mwa mingi par rapport ya kopesa moto azali concerné yango wana nde ezobota non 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 bomikosamaka te kombo bakomaka ya kombo esaka kongo te neti vonga ye na mokala na ye oyebi soki nani mira elaka nini pris en charge bakomaka le nom de l'intéressé ndenge mama vonga ye ezali wana je crois mira ye wana totambi mpo mama vonga ye il faut ozala matanga mama shako famille na bozala famille wana te famille moko bazalaki batiaki tembe bacomédien bino biso boyi bino Nasala likambo oyo ezalaka kongo mama ntango tozwa mbongo famille na mbongo babimisi bapesanga vraiment nakamwaka eza pourquoi ekoma obligatoire il y a des familles ya mauvaise foi bazali ofali mama oyo mbongo oyo omoni mpasi te oyo mingi te bato asala démarche nde tobandi bo ti tongo ti pokwa nde biso ntango tokende essence mama avonga ye abeli batie essence okela crédit mama avonga ye batie crédit mama avonga ye olie non il faut ozala mpe que meme oyebi osei no wana mbongo ebele mais va po tina osalaka nini Bafutaka te. Mais hôpital ezokende wana bafutaka nini? Consultation bafutaka. Même ce que je fais, c'est comme un avocat, hein, honoraire nde faut ezala, ozocomprendre? Il faut kaka il y a des dépenses, il faut namoni bavoka ye wana, omoni wana mama. Nani nani azwi ba soins au début comme ça? Est-ce que c'est maman Olive? Est-ce que bandeko balandaki kaka émission oyo bandeko mosusu basalaki ou comment? En tout cas, soki alobi, ça va choquer les gens. Kobota eza elengi, hein, kobota eza elengi. Aujourd'hui, je suis fier de la fille de maman Vunga Mira. Je suis très fier d'elle vraiment. Mwana wana vraiment beaucoup. Mais oui, nayebi la fille, comment elle souffre. Mwana moke boye azwa vraiment charge ya mama na ye ya sécurité. C'est grâce la dynamique ya mwana wana nde topesi ministre ya santé, papa yaka nani, papa Jean-Jacques Mbungani. Merci. Mokale kaka lomi bango asali prise en charge. Ozovanda, c'est papa Jean-Jacques Mbungani, ministre ya santé, oyo vraiment ayebi valeur mama Vonga ye, oyo asali bango bakende bango na hôpital. Okende mpe na ngambo ya mama Vonga ye mpona bien que Mira okima caméra. D'accord. Maman, bonjour. Bonjour. Toye kotala yo, tomonaki osalaki mbela elekanaki na ba etando eke nyonso. Biso ye toye susu penepene na yo, tomoni lelo papa Chaka ye. Eza mpona nini? Eza mpo nabukanaki na makolo, nabukanaki na moto moko wana mekoki lelo c'est une semaine. Sikoyo papa Chaka ye kozwa yo, bokende wapi? Tokende na hôpital, na clinique Ngaliema. Oza na esengo ya komona papa Chaka ndenge aye na résultat ya malamu? Oyo aza papa na ngai, asungaka nga ntango nyonso, asungaka nga ntango nyonso. Papa Chaka tuka, napesi elongo na mingi. Bongo mpona bakonzi oyo bayebi kosigne document pour que nini, okoloba na bango nini? Bakonzi basunga nga kaka, nazokende clinique Ngaliema, basunga nga kaka, pardon, batika ngai te. Je crois oyo ezali télévision, eza bato bamonaka. Voici oyo abengaka français soubassement. Vous voyez, eza accident danger, omoni, ezali accident danger. Toko mise ya santé, mise ya santé, bomoni ye moko asigne yango, oyo signature ya ministre ya santé, pris en charge na yango. Koke akela Ngaliema, eloba te que tout c'est l'État qui va payer. Non, l'État akopesa un exemple mbeto, banini, me bamikisi, kolia, banini, ça demande de soutien. Le mama continue kopesa ya telefone na ye, baleka pa mama, basoutenir mama. Ezango kitoko te ndenge Brigitte azali totembola kende tokomisaka bibembe. Non, maintenant on a besoin basoutenir mama. Napesi la marraine Mandibila, en tout cas pa ozali, en tout cas mama Vunga ye oyebi na ah, nabosani te nani, papa Alita Chamala, papa Alita Chamala oyo mama Vunga ye malamu, papa Alita Chamala. En tout cas nayebi pourquoi alobi ndenge wana. Vraiment, Sandra Bumba, napesi moto pa ozali, bosoutenir mama awa, ya likambo soutien. Papa Fidèle, papa Fidèle Mondamu, ONG Clair du Ciel, tona bien soutien na bino. Je crois ozwa ozwa bien, ozwa omona ke Donc papa Chaka, si je comprends bien, lelo ezali début nde ya traitement. Donc bokende nde na hôpital mpo bayeba kodiagnostiquer qu'est-ce qu'il y a, qu'est-ce qu'il Tokende nzela moko live. Biso kolobaka lokuta te, tolobaka biloko lokuta te. Biso olobaka likambo soki likambo ezali, ezo comprendre. Je crois que omona live yango mingi alobaka soki moto atindi aide na ye, soki alingi caméra ndenge bobe yaka mama atindi songolo, parce que c'est là où le bât blesse, les gens parlent que de mal. Mais il faut la boye momoni. Je crois na kati ya caméra nazangi na 1000 francs, nazangi yango banatonaki ye todefisi yango, ozocomprendre, tobaka vérité. Bon, normalement les artistes devraient contribuer yango. Vous comprenez, na sepeli ya Blaise Bula. Blaise Bula, on va vous soutenir. Okoma pesi ya SOCODA wana ndenge, parce que il y a un 5 social ya baartiste ndenge mama avonga ye ala banzembo nde ebetaka ti te yo mbongo nde fasi yango na SOCODA. Mais na kati ya SOCODA ya un 5 oyo faut bapesa soki artiste azwi problème. Yango vraiment tobaleka ba mutuelle de santé. Nzambe asunga papa Blaise Bula ke azwa poste to baleka mito ya santé. Je crois tozo interpeller mpe bakonzi ya mboka balanda exemple ya papa ministre na biso papa eh, Jean-Jacques Mbongani Mbanda hein, ya santé ye somi dossier wana asinyaka mbala moko ayebi comment je me bats, comment je me sacrifice, je me sacrifie pour les autres. Ozompa eza te nde balobaka ye alingaka bacommission, alingaka bela mais ye ti baya ti baya ti baofonga ye ti baya ti baofonga apesi message moko ya télévision, je crois na page na biso ya Unico yango te mission bapesi 100 000 francs te. Bango balinga bango nde balinga ba artiste bakufa mpo bayebi ke bakende komona bakonzi mpo basenga mbongo. C'est pas Tsaka Congo. Nga si je veux voir exemple mama Olive namona ye, namona mona ministre biso ya santé kuta banga facilement namoni ye. Bango bakoki ekoma occasion bango bamona bakonzi, mais sur moi c'est parce que je crois que nabetaka tolo te, eza eloko likambo Nzambe apesi yo, il faut savoir supporter tout. Ndenge mission loka alobaka 100% Nzambe na mekonda mission loka meme Nzambe nde alobisi yo nayebi soki image yango tout ça publicité bato ya satan te, bato bango motambola babituka pa satan ba satan recrute bato me biso satan azalaka na besoin na biso po tosala mosala, me satan azwanga te parce que oyo na ndima na ndima vraiment ke lelo bafinga baseka batyola omonaki ka ya nani ya kokodioko kokodioko oyo vraiment kaka na caméra oyo oyo ya nani ya ivipan ya bobete tobanda banda banda kobunga kokende cmpp kokende tomonaki bandeko oyo bakomede te ka ya kotanga meleta bakufi baye. On comprend maintenant il y a à moins à boire na makambo matanga parce que soki eloko osala nango te pourquoi vraiment napesi susu mbote na bourgmestre Kalamu oyo azobongisa pa des artistes omoni pa ndenge ekoma bamwa kosala besoin ntango oyebisa ngai tiaka kongo na kokufa kotia plaquette ya pa des artistes te. Mais Dieu merci tozwi bourgmestre moko oyo aza mayele, papa na biso Charles Boya, vraiment ke nyonso ba effort na ngai nazosala c'est pas l'argent d'abord, faut oyeba kosoutenir bandeko kobundela kala artiste. Mais lelo bakonzi na biso bakoma trop fanatisme, bango bakazala bato ya mayele, bawera bajibe bafali bakofi bakazala ndenge wana, mais nzoka motu yango oyo il faut baencadre katanga nano vivant. Vraiment merci encore na ministre ya santé papa Jean Jacques, en tout cas vraiment tokune mokanda so ya remerciement parce que c'est pas donné à tous les ministres. Bango azwi dossier jour asali mbala moko, il faut avoir ce grand cœur. Mais la prise d'information jour tosala Covid tokende makambo ya tokenda mpe na bino ntango tokende na lycée chrétien alobi kama papa Kabachi neti papa Kabachi à la maison, mais ntango ayoki mbala moko abimisi oyo ezalaka na poche to te papa Kabachi toza befort eta mpe papa Kabachi oyo tala bana bakende kotalaka ye parce que lelo ekomaka soki moto akufi artiste akufi nde baswaso ebimi ete lelo to na kaso tobongisa grand misère tokufi lelo. Eh namoni oyo publiaki Lokasa ya Mbongo, le grand guitariste Lokasa akufa na 23 ans, moni akamwe kuta kamwe vraiment le grand guitariste ozomfanda tozola ka papa Jafar ozomfanda tozola ka susu ya mama Nzoko ayembaka eba lianza lianza mama e banda le 17 février kozaka na morgue. Nous sommes passés les artistes, mais nzoka soki asa na danger azalaki makoki na ye nazwi nga moko nayekunda nini koede ndeko na ngai, mais mama aza makambo te kosambaka ye problème. En tout cas je demande aux artistes va comprendre que sans danger c'était idéal. Merci beaucoup papa Chaka Kongo mpona tosukisa mpo tozwa temps ebele te. Mama rappelé lisusu numéro na ye mpona bato, numéro na yo ya contact, c'est très important. Tozwaka pa Mira, Mira ya kopesa numéro, kopesa numéro Mira, ça va. Zela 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 zela, pardon, zela zela. Omoni cette fille ici, en tout cas naza fier na ye, c'est grâce soki mama lelo azokende hôpital, c'est grâce cette fille atikaka mama na ye te. Vraiment so bana wana bana boye, tu dois être fier. Yango tous les émissions alobaka nazwaka exemple ezali ye mwana Mpongo Love ozomprendre baza bana moko balingi bolingo trop. So likambo ezali meme kutu alobi fa kotala mama na ye ntango tokende hôpital kotala mama na ye. En tout cas je suis très fier de Mira, en tout cas félicitations hein, moi kitoko vraiment nalukola mobala nalukola ni mpona kosunga mwa te ebele te ete ya moke, un mot par rapport à ça. Par rapport à bato baide mama wana, asengi Nzambe apambola bango, abakisa bango ya mingi, parce que sans bango nde ti sikoyo toza kaka na ndako. Mais pour le moment tolinga nde tokeki mingi alema, eza grâce na bango. Napesi bango merci. Liboso mama azwaki traitement te, pourquoi? Bon, azwaki traitement te parce que ezalaki problème ya manque de moyen nde esalaki azwa traitement te. Mais bandeko na ye baartiste, bomonaka bango? Est ce que bayaka kotala mama? Parce que mama aza quand même motu simple te. Non, non. Bato bayaka te? Motu moko te, motu moko te. Apa apa atiaka koro na koloba papa Mbuta Likasu. Mbuta Likasu. À part papa Tiaka, eza papa Mbuta Likasu, mais le reste, non, non, non. Mbuta Likasu mpo aya déjà na mwa aide mpona mama? Oui. Depuis mama aza malade, aye déjà? Depuis mama akweyaki, ayaki na mwa quelque chose mpona mama. Ok, c'est bon. Kombo nani? Mira. Mira, yo oza quantième fille? Deuxième, deuxième fille. Tobotama trois, nga naza deuxième fille et derrière moi il y a une fille. Après moi il y a une fille. Et bamisusu baza wapi? Grand frère ye aza na Lubumbashi. Nga naza awa na oyo alandi nga, toza awa. Ok, bino nde boza na mama, bino nde bozozwa soin ya mama? Biso nde tozwa soin mama. Ok, merci beaucoup. Numéro eza 090 plus 243 090 40 21 476. Bandela. 090 40 21 476. D'accord, merci beaucoup. Ok, je vous en Ozoki mape caméra. Avancez. Eh, ye Nicolas, otomboli kuna ngai awa ekwe. Akutana malemi malemi. Asonga caméra te na ngai natombola, ayoka mpasi. Babosimbi ya likolo ya gauche, ayoka mpasi. Batiaka yo, simba ye, bozela, bozela. Tu as déjà appuyé? Appuyé derrière. Ih, tu as erreur, tu as fini règle. Nazotuna yo. Zala téléphone. Oui. On y va. Nani eza moke? Ya kozwa. Omoni bien te. Chaka, faut posa mwa kiti liboso ndako. Ordinateur eza wana. Ordinateur otie na nsima. Mata, mata kuba. Cameraman azali liboso. Eh, problème. Bonke wapi Ngaliema? Eh. Nga naolanda, omona bafoto. Ah? Naolanda na mo. ndeni? Faut avoir la compassion malgré oyo basalaka kobangaka biso te, mais au moins que Nzambe azali. Ok. Monsieur Noka, Papi Maibela, ah nani moto na ngai nani Aguaya Samatone, mere vonga yo yo mere vonga yo. Zo mere mere zo za mere mwa nini? Eh, to zo mere ko. Ya moto na ngai, ya moto na ngai libunda te, ya moto na ngai bunda kaka mama, ya moto na ngai. Nani aide mama ko? Azwi image te? Ah. Bon, bon, qui c'est qui c'est qui c'est?